Wayamba. Jibela Jean Berde. Abebisi vie nanga mama Denise kota likambo oyo na la famille pauvre moto akosunga nga aza te. Ah ouais. C'est la folie. On s'en fout dit. On a du pétrole et du gaz. Jean Berde. Oh, ndeko na ngai. Obotaki mwasi, ozwaki mwana moke. Mwana mpe abomba secret. Amona malamu. Eh, abomba secret. Oh. Eh, ye moko mwana alobi ke ozwa ye na 15 ans ndenge alobi. 14. Non, ye C'est la folie. On s'en fout dit. On a du pétrole et du gaz. Abebisi vie nanga banda na age ya 11 ans. Abandaki kotianga ba misapi. Zambote esika azali ayebi parce que moto azali komema ngo pa président. Bakokosa yo répétition ezali bazwi ngai toke kuna wana président à l'époque afute na booking na chambre président Zambote akotisa ngai na chambre président président abandi kotianga misapi ti Image eza ya 14 d'ailleurs akoza ata na 10 Non, mais respect auti koloba 15 ans. Te amatisi mpo bayokela ye Non, non, problème ya te. Kutu wana problème ya te. JB. Obotisi ye mwana, olaki mwana okomeme na poto. Badanseuse, badanseuse oyo ozwi bango wana baboteli yo bana te. Ye mama na biso mwana suka aboti, aboti no mwana. Obotisi ye. Obotisi ye mwana. Viol. Olobaki mpe okotindi na poto akende koluka vie na ye. Liboso olingaki azwa mwana na 7 mois. Yabi te nakotika mwana na ngai boye te ti mwana akokisi 5 ans problème te. Boye bozwi mwana akei epa mama Agnès. Mama Agnès Betwabo musambo wa tshikolo lungunyi wa samba samba musambela ya kabili bilongi. Sikoyo eh monoko mboka na biso te. Oui, wacheba. Oh, mais nga na moluba kasa eh. Nga na bakoka baluba na ndako. C'est la folie. On s'en fout dit. On a du pétrole et du gaz. Comme on a 13 ans, nalongoli deuxième na âge ya 13 ans zemi ya président esika président JB mpe nazali ayebi makambo oyo atindaka chauffeur na ye papa Saki Lutunga ayaka kozwa nga e na sinale presque na yango na baperiode te po azalaki koloba si likambo ezali nayebisaka Zambrota nabombelaka mama ya biso ndenge président JB azalaki koyebisa ngai azoyebisa ngai ndenge wana siko e naye koyebisa président ke naomona baperiode te nde na reglaki naomona so nao regle te po azalaki kotuna ngai oregle nga nayebisi ye te na regle te ere nayebisi ye na regle te nde président JB atindi chauffeur ne papa Saki Lutunga baye bazwi nga na motuka na mboba bamema nga na hôpital kokoma bakomisa nga na hôpital babeta nga tonga nalali après mama namoni nakomolobaloba nakomolobaloba lokola anesthésie nalamuka boye namoni cantine ya makila papa chéri alongisi nga zemi na age ya 13 ans deux fois Archanti pia na wana boti aza troisième mwana nde ye kobotama na nsima mama biso ayebaka te ke nakomi déjà dévergé aye koyeba ke nakomi dévergé à partir ya zemi ya Archanti après Archanti susu nazwaki su zemi mosusu naye kolonga yango lokola troisième ya président JB Mpiana nalongoli mibale na age ya 13 ans moko na naboti Archanti na 15 ans ya suka wana nde naye kolongola yango nde mpe banda wana mpe makambo eye kobeba président balukela ngai. Bolingo mpe na chapelet.